Panza sango bilili. Nakangi sizo na bo bolingo yaka tovanda na boye. Panza sango ya Congo, sango epanza na edino photo image MJ30 pazaka na kati boss. www panza sango ya Edino image. Panza sango donc nalobi bilili. basiti mosusu vraiment bokokanga na bino. Yekola koloba verite. Panza sango ya Congo, edino image, image ya edino. Bozalaki ya kozela, oyebi bino sango ya malamu. Plus besoin de vous tracasser, plus besoin d'aller de gauche à droite, plus besoin de vous prendre la tête sur internet. Site kaka moko, lisolo kaka moko. Donc nayeli bino masolo ya sika, site ya sika, makambo tu ya sika eza kaka site moko. Bopanzana lisusu te, bokende gauche droite te, botracasser te. Balandi bainternet nyonso, site yango eza www.panzasango ya congo.net, www.panzasango ya congo.net. Bopalangana lisusu te, bose tracasser te, site na bino yango wana. Edino photo image na Paris. Edino photo image na Paris. Edino photo image Sarah Sarangi. Edino, image, maison race de cœur. Ambara Kousiama. Alors olingi osala bamariage na yo, baanniversaire, baretrait de deuil, Edino image tour du monde, bakanga 4 coin kandala na kati ya Paris. Olingi bilili ya soin, olingi masolo ya kitoko na Paris, ekipe yaka mpe moko, Edino image. Ah! Lamba babilili. Mbote mingi na balandi ya 3W Panza Sango ya Congo. Bayeba mesana mingi kolanda site na biso 3W Panza Sango ya Congo. Naomona liboso ya kamera, naomona Ambara Kuziama. Balobi ye nde azali frère na ngai ya motema oyo atikaka ngai te na ntango ya pasi mpe ntango ya bisengo. Balobi soki naomona Ambara Kuziama, naomona mama Irene Bengazi. Balobi marraine ya Panza Sango ya Congo, mama Irene Bengazi. Balobi mama, yo nde omesana kosunga mingimingi Panza Sango ya Congo. Na mopanzi naomona Jeannette Malangi. Balobi anniversaire bientôt ya Panza Sango ya Congo. Jeannette Malangi, yo oyebi ka nde tosololaki, mama, otikaka biso te na ntango ya pasi mpe bisengo. Mpe nazomona vie na ngai Adrien Mukiadi. Alors invité na ngai ya lelo ezali pasteur Terminator. Boyebi na bino ye amesana kosepesa bino. Lelo ayeli bino aye, aye na version mosusu ya kosepesa bino, mpe aza mpe na mawa ya kolela ndeko na ye oyo asili kotika biso na nkombo ya mama Marie Misamu. Alors mpona kokende molai te, invité na nga aza deja na plateau, bozomona ye. Bonjour pasteur Terminator. En tout cas, bonjour papa Yemoko, donc Edino Image Tour du Monde, donc naza bien, donc toza bien, Nzambe akumisama, toleka na bango, tokomatisa bango mpenza likolo makasi, Nzambe akumisama, voilà. Pasteur Terminator, kala. Kala ebele, ndeko na nga, kala ebele, po moni poto ekoma oswisa bato mituwa. Poto ekoma oswisa bato mitu. Nazo signale na bato nyonso to bazovanda na poto, bobanda koprépare, ata ozwaka 2 euro, 3 euro, 4 euro, banda kotongaka na Kisasa, po poto ebebi, totondani ebele. Banigérien batindi bandeko, bagabonais batindi bandeko, bacongolais batindi bandeko, bacongolais ya Braza batindi bandeko, bangolais, bacamerounais, banani batindi bandeko. Donc tokomi ebele, misala ekomi pasi. Donc banda kose préparer kozonga, kozwa mayele, kozonga mboka. Ah. Oh, mais wana eza eloko ya Redi ya miso moto abetango. Ah, mais oui, donc tokomi na ntango ya kozwa mayele, kozonga mboka. Ya solo wana. Bo awa poto ekomi saturé, bandeko bazotinda bandeko na niveau tout. Donc poto ebebi, poto pene eza su poto te ke oluka misala. Ta mosusu okende komikomisa na baboulot, babengo na trois boulot en même temps. Donc poto ebebi, ekomi kozwa mayele, kozonga mboka, timba. Donc voilà. Pasteur Terminator, kokamwa yo koyemba banzembo ya kozwa mayele, kozonga mboka. Etake pasteur, ngai yebi bapasteur babetaka bamai oyo te, po koma ozobeta bamai ya bozwa mayele, kozonga mboka. Soki otangi na dictionnaire, pasteur oyo ateyaka lokola nga azalaka te na dictionnaire. Soki otangi, mpo yeba Jésus Christ. Okomona Jesus Christ est l'unique pasteur. Na dictionnaire bakoma Jesus Christ azalaka l'unique pasteur. Mais tandis que soki otali na vie normale, omona Jesus Christ aza na ye mutu moko boye ke ba pasteur pe bazali na Bible. Omoni na Bible ba pasteur baali ba balobaka ba makambo ya Nzambe mais unique pasteur na dictionnaire. Soki otangi unique pasteur po oyeba yango tanga place bakomi berger. Berger tango otangi berger na dictionnaire bakoloba no unique pasteur na mokili ezali Jesus Christ. Alors je dis aux gens tobanda kosala tout tobanda ko preparer kozonga mboka. Oyo eza mokili na biso te. Eh, nga naza français te. Bato mosusu bakomelaki nga meme na ba, ba témoignage oyo bakomaka wana balobi pasta ndenge nini alobelaka kaka ba makambo ya, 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 ya français mais on dirait mpe pasta ayebi français à peu près trop trop forte te. Donc nayebi français bien te mpo naza mpe français te. Nga naza lingalwa. Donc na lobaka lingala. Eh, est-ce que, est-ce que koyeba français eza synonyme ya kozala mayele ou pas? Ah, koyeba français mpo na bato mosusu eza synonyme ya kozala mayele. Bato bazo condamner yo, bazolanda yo, pasteur alobaka alingaka koloba mingi français, mais ayebi mpe français yango bien bien te. Alors soki ndenge yo ozoba biso sikoyo, eh, yo oza no lingalwa, hein? Lingalwa ti. Voilà. Est-ce que bato bayebi français, est-ce que koyeba français, koloba français eza synonyme ya kozala mayele? En tout cas koloba français eza synonyme ya kozala mayele te po mwana abotami na France faut aloba kaka français. Oui. Mwana abotami na Belgique faut aloba flamand to ba langue mosusu elobamaka na Belgique. Oyo babotami na Zaïre. Ah, faut aloba lingala. Donc nga sikoyo nabotama na, na donc naza pena mwana ya Simon Kimbangu. Ya solo wana pasta. Ah, oh, nalobaka lingala. Bino babi bozala tozala biso tozala complexe te soki olobaka lingala ke oza mayele te oza zoba. Ah. Alors pona omona ngo mingi mingi na bandeko na biso pe ya media ekomaka so alobaka français mingi mingi neti amonaka ye aleki bato. Mayele eza mutu. Amen. Eza nde mutu pasta clairci na balandi yo bazolanda yo po bamekana kokoma na place wana. Ah, donc nalingi na éclaircir bato tu ke boyeba ke mutu na mutu na mokili ya se aza na langue na ye. Oui. Omoni ba flamand balobaka langue ya flamand ba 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 oyo baza ba belge balobaka flamand ba oyo baza ba français balobaka français oyo baza ba belge euh, ba banani ba bandeko na biso ya mboko mosusu Ba wallon. babenga yango ba wallon euh, ba hollandais balobaka kihollande ba, ba donc mutu na mutu alobaka langue na ye nga naza congolais donc nalobaka lingala donc ata oye ndenge nini okomonaka na lingala nazoloba lingala kitoko mpo na nini eza mboka na nga nabotama donc euh, mboka Simon Kimbangu donc tokende na bango bango kuna Jérusalem biso awa nouvelle Jérusalem donc toza na bango mayele tokotika bango te donc euh, toza na bango mpena vrai mayele donc euh, biso tokoloba lingala lingala mboka ya papa Simon Kimbangu donc euh, tokotambola na bino bongo toza na bino toujours donc toza na bino toujours euh, hein, mayele quoi voilà Pasteur Terminator, mm. bakoma condamner yo pasteur alinga mingi koloba français aloba yango mpe malamu malamu te mais nayebi ke mwana ya poto awa to naleka mpe mingi na Angola soki olobi eloko moko boye eza na olobi yango malamu te bakokorige yo mpe bakoseka yo te bakoloba na yo balobaka yango boye olie baseka yo bakoseka yo te mais bakokorige yo mais biso na RDC soki obeti kaka mwa eloko mwa moke mwa gaffe bato bakomi oseka yo alors to ndenge nini tokozala na courage mpo to avancer Ah, donc congolais azalaka peuple moko ndenge nayebeli mpe na congolais hein? Oui, oui. Donc tokendaka mpe zubulu zabala te congolais aza peuple moko le plus éveillé de la terre oui. ah, congolais aza peuple moko ayebi kotimba congolais aza peuple moko oyo soki oyeli ye euh, loyenge akoyelo loyenge oyo yo okokoka te na vie mm -hmm. okokoka ngo te mm -hmm. ah, donc nalingi ayemba neti e mama e ititi e mama e ititi e ah, e ititi e mama e ititi e tozobina mpo na nani e tozobina mpo na Yesu e ah, e ititi e mama e ititi e ah. Donc omoni congolais aza peuple moko na Afrique aza peuple moko le plus éveillé oui. Soki akotisi esprit abanga munduki te, congolais abangaka munduki te. Akobimelo pena na terrain oko sentir que munduki aza na somo na ngo te. Mais na nini naloba boye? Congolais tango ekoki banda ko se preparer ozonga mboka na yo. Poto tobanda koya kala yaki poto mosusu. Eza su ndenge yango te. Eh, poto eza susu ndenge oyo toyebelaki te. Poto ekomi ke oye oluki ozwi ozongi mboka kotonga eloko moko oyo ke ekoki kosala peuple na yo plaisir. Neti nga d'ici 2020 nazozonga na nga mboka na ngai euh, na naza na ba relation na ba lokola euh, general Kanyama nanu nakotisi mpe na relation makasi te mais nayebi ke vie akobenga nga naza na ba ba vieux ebele donc oyo ke nayebi ke tokosala na bango ba masolo ba Obe Minaku ba Zakari ba Babashwe ba ba grand prêtre awa mpe naa na ba grand prêtre na kotanga nkombo tout à l'heure awa nsima tosala masolo tozonga ba mboka na biso oyo eza France eza mboka na biso te France eza mboka mindele mindele mpe bakota biso ibora bayela biso bible mm -hmm. bible wana etemoigne c'est vrai makambo ya solo ya jésus christ et puis jésus christ azalaka ne jamais mundele aza moto ya moto moyindo to moto moyindo et c'est moi qui vous parle expliquez biso eh, non non expliquez bato que jésus christ azala jamais mundele jésus christ azalaka moto moyindo ndenge selon pasteur terminator ah, selon selon vraiment ça c'est vrai c'est selon pasteur terminator oui. et selon les rasta balobaka ebongo jésus oyo balakisaka biso na balivre wana jésus balakisaka na balivre babandi kolakisa lelo te soki mhm. okende na baeglise catholique okomona bazolakisa jésus moko na batemple na bango na liboso jésus wana omona aza mundele ah, mundele bon soki otali elonga ya jésus ya mundele wana oui. okende mpe na eglise catholique mosusu omona batie su jésus mosusu hmm. bakokani elongi te na jésus wana mosusu ye mpe mundele donc bamindele na bamindele batya bilongi ya jésus jésus atikala kozala jamais mundele jésus c'est un noir ozomona ah, c'est un noir jésus azalaka mundele te jésus aza mutu mwindu mais soki mutu mwindu comme mpe ye alingaka kovalorize makambo na ye te mm -hmm. alingaka mingi kovalorize makambo ya bapaya yango moneke esalaki bongo mais lelo mutu moyindo adeside abanda kolandela basource na ye oui. donc jésus christ n'a jamais été un blanc jésus christ depuis israël était un noir et puis lelo na époque na biso euh, jésus christ aza kaka moto moyindo et puis la personne je me trompe pas de la personne nazoloba na bino nga moko jésus christ yango nga yo oh, jésus yango nde yo nga yo oyo naosolola nga jésus voilà ya solo wana voilà oh, est ce que mokili ekwar yo eh, mokili eh. mokili musulman alobaka boye un vrai musulman ne croit pas un prophète par les miracles andimaka prophète par la parole oyo ezolobama na munoko ya prophète wana sikoyo parole nini ya malonga yo obimisa na munoko na yo parole ya malonga eza makambo ebele oyo ngai nabimisa na monoko na ngai nakoki kokanisa ntango mosusu oyo nalobaka eza ke nazolinga kotimbisa wana bayanke kotimbisa bayanke ke jésus christ atikala jamais kozala mundele mundele moko azowangana ki jésus christ na ye mpo atournaka film ya jésus christ mm -hmm. nabengaka ye bosco boble mobali italien mais aza ami ya bosco boble uh -huh. alobi ke ye aza jésus christ te mm. atournaki nde film ya jésus christ mais tandis que ye aza nde jésus christ te omoni oui. oui. donc mindele batournaka bafilme ya jésus christ mpo balakisa na biso bayindo totalaka to na bamvunzi to na baarabe to bapeuple nyonso bamona neti ye jésus christ mm. mais ye tourne nde film aza jésus christ taoloba ngo clairement mm. jésus christ qu'on appelle jésus christ c'est ton ami oyo tovandi boye pasteur terminator c'est lui maintenant jésus christ oyo bato babanda kozela bamona na miso na bango bayeba ke a ndeko na biso yeyo bon jésus christ yango mpe bible elobi boye ayebaka mokolo akoya te na mokili ya se ba ange na likolo bango mpe bayebaka te mokolo jésus christ akoya. Donc moto ayebi kaka Jésus Christ akoya kaka Dieu le Père. Dieu le Père. Voilà. Donc en tout cas, je me présente en vous en tant que mes frères et mes sœurs. Car Jésus-Christ oyokaka akoya, c'est moi le fils de l'homme, voilà que Nazar. Balobi panza sango ya Congo, pasteur Terminator opanza masolo babi ye nde Jésus. Est-ce que maître JP Mandiango yozo croire nango que Jésus eza ye? Hein pasteur, est-ce que maître JP Mandiango croire nango que Jésus eza yo? Ou ou étoile d'amour mwasa makolo milayi oyo avanda na Bordeaux wana. Est-ce que ya croire pena que Jésus eza yo? Soki mindele balakisa biso na livre que Jésus aza suki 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 ebele. Donc yango yo na ba locks na mutu na yo. Yango wana omoni sikoyo ke bawanganaki bango moko baoyo batourna film ya Jésus ya basuki ya milai. Oui. Bawangani ke bazoloba ngo clair na komemelo image parce que yo oza edino image. Terminus. Tokende na bango moto, tokende na bango likolo, Nzambe azoyoka. Ezoyokana pasteur. Panza poke bayoka. Donc ndenge eza boye bokomona pene ke ba Jésus wana batournaka ba film bakomi ba note bazoloba ke baza na bango ba Jésus Christ te, batournaki nde film oyo ya Jésus Christ. Oui. Mais Jésus Christ vrai na ba défaut na ba qualité eza ngai ndeko na bino oyo na se révélé lokola Joseph a se révélaki na bana oyo papa na ye abotaki Jacob, ayebisa bango ke ngai oyo ndeko na bino Joseph, et moi je me révèle pour vous dire aussi que c'est moi votre frère Jésus-Christ des Nazariens. Donc Nazareth, Nazamikuwa, Suzu Mokuwa, donc c'est moi. Donc naokende na bino malembe malembe, mais nana ba vie nanga ba pembeni ya non na bongi mabanga te tokobwaka mabanga. Donc toza ingeta kitoko kitoko boketu premier place oza mbote ebele. Babi Jésus oyo étoile d'amour ayebisaka nga tuna yo o nsima ekoli, ah oh mama pesa nsima, papa beta tonga. Est ce que Jésus mpenza akoloba makambo wana? Ah, soki Jésus alobaka makambo wana te, c'est que mwana mwasi wana aza na ignorance. Omoni mwana mwasi ntango abotami, ntango azokola ye aza na sexe mosusu. Oui. Alors biso mpe mibali, en tout cas en vérité toza na sexe mosusu, toza na sexe moko te. Oui. Donc sexe oyo mosusu azalaka toujours na posa akutana mpe na sexe oyo mosusu. Sexe oyo mosusu, oui, oui, Voilà. c'est vrai, c'est la vérité. Po faluka mwasi to mobali oyo ya kobalana na ye. Oui, oui. Ozomona ntango okóma na ndako atoboyaki yango, okobima toujours na mwasi to na mobali, bobima ensemble mpo bosala foyer na bino. Eza mpenza po bongo. Mwasi na mwasi babotaka te. Jamais. Et puis mobali na mobali babotaka te. Donc esengaka mwasi fo azala na mobali nde mpo basala couple babota. Voilà, donc nakolingi nayebisa ndeko na nga wana, ndeko na nga Étoile omoni, d'amour. Étoile d'amour, place ozali, mbote ebele ndeko na ngai. Tokobotaka na bino basi toujours parce que boza important mpo na biso mibali. Et puis biso mibali toza mpe na besoin na bino basi parce que fo tobotaka kaka na bino. Soki boza te, biso tokobota te. Soki biso mpe toza te, bino mpe bokobota te. Eza ekidakudaku ekidakudaku yakopesaka betu pasi, Balobi eyeke bukaka betu mokongo. Eza passé Terminator akopanza Ah, poke. mais naopanza poke na ndenge moke te. Donc basi toza na posa na bino, bino mpe boza na posa na biso mpo tobota, tosala mokili oyo ya Nzambe ndenge atindaki yango ezalelela. Na mokili yango mpe mibali na mibali bakoma obalana, basi na basi bakoma obalana. Jusqu'au etake pasteur, yo olobi nini? Nga nasepelaki na idée wana ke basi na basi bakoma obalana. Osepelaki nango etake Ouais. pasteur? Oui. Ah. Nga nasepeli nango makasi. Ya solo wana? Bah oui. Mais pasteur wana komo wana komobeta côté pasteur. Non, soki nakobeta côté, église catholique ebandango avant nga. Oyo naoloba, église catholique sa confirme yango avant nga. Ya solo wana? Bah oui. Ke mwasi mobali na mobali, Oui, mibali na oui. mibali babalana, Oui, de basi na temps basi en mpe temps, babalana. oui. Pasteur. Mwasi na mwasi, soki bovandi, ata bobalani, bolobi ke mwasi oyo nde bosalani bino mibale basi na basi, ke oyo nde mobali, wana nde mwasi. Mais ntango ovanda, bokomona ke eloko moko ezozanga, bokoluka ata une chose qui est artificielle. Oui. Po e différencier bino, moko azala mwasi et puis moko azala mobali. Omona? Oui. Voilà. Donc maintenant moi je vais dire que mwasi aza toujours na posa ya mobali. Mobali. Oza obligé. Malgré tout bazobalana mais baza Eh, ozalaka voilà, malgré tout bozobalana. Bozalaka na posa ya mobali. Nga natalaka ba film porno. Je te dis en vérité, en tant qu'un pasteur, je te dis la vraie vérité. Oui. Natalaka ba film porno nga. Natalaka ba relation oyo ezalaka. Otala ngo na mère à côté, totala ngo yo moko. Natalaka na mère, nabandaka kala kotala na mère. Oui. Après nakoma kotala yango mpe nga moko. Panza sango bilili. Balobi panza sango ya Congo meilleur site. Donc sango fo epanzanaka kaka. Sango ezala étouffé te. Sango ya, ya, ya ye moko papa epanzana. Panza sango bilili. Une image, lakisa image, panza sango ya Congo. Soki omonani na sango ya Congo te, oyebani te. Donc faut ya na panza sango ya Congo. Solola basolola mpo sango na yo epanzana. Panza sango bilili. Panza sango ya Congo. Biso tu tolanda site wana. Grand site ya masolo mpona koyoka ba nouvelle, mpona kozwa information. Panza sango ya Congo. Edino image kitoko. Panza sango bilili. Ça c'est Tcho Tribiani. C'est ça. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Voilà, faut que tu moto mosusu apesa bino réponse. Faut boluka baoyo bayebi batangela classe. Baoyo bayaki nango kaka te ya ya nsepolo aya azwi nzwaka bwaka nzwaka nzibwaka. Uele. Yekola kolo. 3W. Banza sango ya Congo. Oya ya biso moko. Edino image la pointe toujours. Esimba. Obike na leli. Na leli. Panza sango bilili. Panza sango ya Congo bomoi nde nakopesela yango. To panza sango ya Congo edino image soumet. Edino photo image na Paris. Edino photo image na Paris. Edino photo image Sarah Sarah. Edino, image, maison race de cœur. Ambara Kousiama. Alors olingi osala ba mariage na yo, ba anniversaire, ba retrait de deuil, Edino image tour du monde bakanga 4 coin kandala na kati ya Paris. Olingi bilili ya soin, olingi masolo ya kitoko na Paris, ekipe ya rape moko Edino image. Ah, lamba ba bilili bato